na famille na ye. Mais journée à lelo, pourquoi journée de la femme? Ezali monde entier to fête ta journée oyo, journée de la femme. Elingo laksake. Kala biso ba mama. Apsa ni mbwe. Non, ça va. Au moins bien. Ouais, ouais. Kala na tanga ba mama na biso, biso ba si tozaka na droit ya elo côté. Moi si tina ne zalaka kaka nda ku sokipe na bana lamba ki pe libota. Mais na monde ya lelo, na mokolo ya lelo, biso basi ba pesa biso chance na kati ya ba église, na kati ya évangile, okokuta na kati ya église okuti moi si azote ya. Botala ba pouvoir ba pesa biso. Moi si azote ya. Na ba compagnie mona na ba grand car kaleto e baka ba grand car ezalaka ya mibali mais lelo pour okuta ke moi si azokumba grand car azokumba ba bis pour ba chauffeur ba bis o ya ba l'état papa o kalezara to ndo mona ka mibali mais lelo pour kota partout moi ça kota partout na association tout moi ça kota moi si lelo comment ko kumba moi si lelo moni na banque moi si lelo moni na bureau donc moi si lelo okuti na kati ya politique donc biso basi ba pesa biso chance e belé. To koma na chance ebele na vie. Pour moi si lelo basi ya kalabane ko souffrir, moi si ya lelo soko moni mama. Lelo azo souffrir, c'est que yé moko mutu alingi. Moi si ba pesi ye chance. Malgré ba lobaka to koma égalité na mibali, mais na nion sauté. Na nion sauté pour Bible, pesa mibali bozara toujours na pouvoir. Mais ba pesa biso moi ba pouvoir ebele, ba facilita biso musalo mobala ko iko sala. Moi si pe azana capacité ya ko sala yango. Mais et là, quand que c'est l'ambition na bino papa au moins on gagne na musala to osala musala moko mais salaire a mobile les alaka likolo ko leka moi si mais où est important pour na biso to zana même to zo zo to osala même musala okuti pe na bureau que moi si pas zo diriger mi bali alors que les alaka bongote biso ba auto zi chance wana na kati ya ba poto to za na droit ko sala nyonso to lingi mais za pe na ba mama na biso eza pe na ba ndeko na biso na ba afrique ba zwi na chance wana te droit des femmes ba za na ngote ba mama na biso na ba beni kuna ba zo violer ba mama ba zo violer bana donc moi si awa na poto ba pesa biso senti que to za na valeur mais za na ba mboka musu ba siti lelo ba za na valeur te yango mona journal lelo. Et ça linga plaisir na moni ba Facebook elali ngabi pourquoi pas nga Manuela ngape ona benga mi mwasi na kota na sepela po abi journée aleleza journée na biso journée na biso ba mama yango na ye to solola na ba mama oyo ba mama obo mitika ka ba mama oyo bo bota mwana moko mitiki Manuela kitoko na ye mama bana 5 tala mama bana 5 mama ko mitika na air oyo Mama moi si ozana mwana moko o mono mitiki o sauté na mwana moko tsko tala mama bana 5 wa telemiawa nana yebiso ke soko za mwasi o boti moko oui to soki parananda kuna biso o soki pe na bana manela kitoko tanga yaka na ba conseil to beta ka ba conseil weza ke ba vie réelle ba vie ba réalité to beta ali solo voisine te manela kitoko na bino tanga yaka na ba conseil makambo ezo balana o ezo monana Ndeni mwa si ozana mwana moko o sauté o koma patapouf maquillage ozoko wakotia te soin na yo moko ozoko wakotia te ndaku no moko ozoko kokobongisa te mais mwana mo wana mwana moko ndeni mibali ba okima bisote mais mama bana 5 yo avanzi mi bongisa na yakaka na pesa ba oyo espoir et longwa po manela yakaka na idéologie azongisaka espoir na basio ba longola espoir na vie. Au moins, la kemoutou, tant aux ans à moko, mais tant au vanzi, au bandit au tal à moi, ça John Sambi Manuela qui toko, tali maman bana 5. Oh, à ça la randengeni, poise à la kaka ngebu ngebu, poise à la kaka propre, pongan à la bana 5 na soki par la bana na nga na kipe mou bal na kipe nga moko, na zui soin na nga. Alors qu'aux à la maman, qu'aux à la moisi, qu'au bote lobite ke, il faut omitika. Tomi bongi sa ba jeune fille ba leki na biso ba ya na biso ba master tomi bongi sa tomi sala kota na le kaka e koza te koza fimo koza salité ozo ko le ko pe sa conseil ke boza la propre alors bino bo mona nga salité non manela ki tonga na mitanga pe sa conseil ko to etali ke mama moi si mi bongi sa mi linga foto mi linga ka koza la propre koza la vraie chérie e bandara na na yo moko mutu il faut o mi linga. Tango ebi komi linga, okomi yi bape kozwa, soin ya yo moko. Ya moti papa? Si. Mi linga nanu.
miswa ka soin na yo. Ah, moi si faut changer, rappelez-moi Suki. Moi si PLR, mon koboy, moi lamba, moi soutien bien. Moi dédorant na ma peka. Bande konanga. Moi parfait en mobala au solo. Bon, remis tout na. Ah, papa John. Manuela naye, Akimi, lele salibwe, le besoin papa John azalaka toujours na sama kola mwa sinendeni. Po autali mi bali bo komparaka, mi bali ba komparaka. Batu muso ko lo bake, bolingo za kisi. O bolingo saila ki mutu kisi e esandeko ko milinga, ko eba ko misala. Po mo bali tango azoya a balancer adversaire a balancer yo atali bo apesa. Mama bana 5 yo. Pour moutoua zwanga, a zwaye, a boto la John, il faut que, a kouta ba capacité, ba option, o eleki mama bana 5. Yangon bo mitou na, dada West a mwana nanga, Angela Daron, bo mitou na papa John a ta pumbwa, a ye ba randenge ni nizale za la rana Hollande, parce que mobali a ta la ba option, mobali a zo ta la ba option, Manuela nanga mama bana 5, propre, vrai chéri, présentable, a ye bi ko lamba, moi s'il faut bête à nyonso obita mo bête à nazara na assurance parce que na yebike po oya o le ka manuela il faut za na ba option moi s'il faut za na ba option eza na basi mususu ke mo bali ko sora ke ya ke libela a ke ko ko tape libala libela bungio parce que azo luka makambu moko boye azo se retrouver te suko biso ba manuela oyo po zwanga makambu eloko nzote zo sala veut dire que il faut kouta o le kanga na ba option pour koka ko bakanga papa bana ba option de makambu ba option de makambu moi si faut za na biloko nzoto ba option tant to lo ba option eza beauté a libanda te tant to zo ba option ya moi c'est ça que moi sinon une fois za na bagage au moni bagage biso ba mama bana tant zo vanda na ndako yo vandi na bana il faut ko lande la bakaye bêtise à bana propriété à bana chaque jour faut balia kabiloko ezake biloko maman lambi lelo bana balia biloko moto bacheli bango na mesa maman soki par na bilamba bana maman bongisa kandaku maman za makambo bele mona te kibo moi si katinanga moi si faut yeba ko lamba tango zo lamba place na yo moi sezana basse bele tango yo zo lingo kende ko lamba mibale nkele okoyo kozwa mobali moko bwazam mutu ankele. Yo siko soko zo lamba. Ta la basane bele kuna wabia honi ya kujishere. Basane bele nongo kukate pesa koli boma. Ke na kuisi mo bala kocha kuti na lavabo. Ta la basane bele. Sani ya fufu ya 3 jours. Sani ya fufu ya 2 jours. Sani ya fufu ya 4 jours. Siko tango zo ya basane tonda mi wanaka na lavabo. Na likolo plas to lambe ya tokata blok. Basane tandani ye bele. Suko ozo ya olambe la mobali suko na rechope ba fufu e kangami na recho obandi ko lambe la mobali mswa za mtu ankele tanga zo kota la cuisine akuti oh moi si na masie kwa sa cuisine salute des autres biloko panzani mobali mswa lobanote suko mukolo ko kende pa ya mbanda akuti mbanda wana propre moi si alamba ka propre. Pour moi, si avant banda ko lamba, il faut nan soukoli ba sani na yo. O ni ki recho, o ti ki recho propre. Après, o bandi ko lamba, o bandi ko sala ba misala. Moi, si faut zala nan, blende na ko lamba. Moi, si faut zala propre. Propreté à moi, si ba yeba, on a debi loko. Dans son habit debi loko, te na tche 3. Mais ça dépend da kwa moutou. Propreté à moi, si ba yeba, on a cuisine. Propreté à moi si baye bango na toilette na douche na ye. Po salon na biso batu to bongisa kaka. Po salon ba paya ba kota na papa. Si. Salon batu ba kota ba paya ba kota. Salon mutunyo so zara na salon izara propre. Chambre ya moi si donc cuisine tant mutazo kota pena moni cuisine mobali nyoso linga. Tango azo lala na tongo ala muki akoti na cuisine na kuti cuisine propre na posa lenga kozwa mai amela mai. Azo kota douche akuti salle de bain. Propre, pourquoi la banda pour nous soussouko, lavabo, et comment on bimisa solo ya nini, malangwa. Bon, on dit ça, lavabo, place au brossac. Et ça, la banda pour belé bimisa solo lavabo. Si quoi, mi bali na porte, nan nengi ba brossac, ba kenda, ba boulot. Si quoi, aya akouti, salle de bain mystique, cuisine mystique,
Allez, quand on a toilette mystique solo, sur la toilette publique, na kati ya toilette yanda, ba toilette est belé, ba toilette belé yanda, et comment solo. Et comment solo, na mutazo ko rakovanda ta ou mena na toilette na ye. Siko mobala bongo, tango akuti bino bolinga kote, ki sa bolingo eza nini. Siko babi loko wana, mobali tango oya, a vanda de yanda kunena mwasine. A mwasina za laka propre kota cuisine, mwasina za laka propre kota douche toilette. Nda ku salon kolobate etandeli mbetu ba mama ko tanda mbetu monika mbetu to lalaka c'est très important mbetu mbetu au moins ba hotel to kenda et puis ça rabiso posa ko lala parce que faso ba tandi mbetu na ba dra mbetu o senti que mon bali temps pena ta la mbetu ezo pese posa ko lia yo mo mutu na posa ko lala na posa li bande sili po mbetu so tandi ango bien. Attends, mon bala ça m'a dit obima. Obima te? Pas de comme ça. Tiens, langa Netflix. Tiens, langa Netflix. Ah, chérie, non, obima langa te. Chérie, non, vendi nanga. A comme biliali. A comme vous singa singa biloro na mbetu. Po, faso ba tande li mbetu pe sa eleng. Si go mbetu ba décora bien. Yo moua soza na mon bali. Na katia mbetu pe ma. Omoni maquillage boye, eh, ba mama. To so la leuze journée de la femme. To panzan te kit. O se ki? Journée de la femme. Oh, mama bana 5 kiss. Oh, mon bali nanga oujana. Ata pumbwa pumbwa yeba zala. Mwa sine zala. Oh, avant di boye na Manuela. Aye soki mouta meki na mwa sine po. Ako yiko lingata zanga Manuela. Po aye biba option a mwa sine ye. Siko tango vandi mwa si kitoko boye. Tango lingo liya masolo mbetu etanda ma bien. O tche perik no bien maquillage. Bien soutien. Ba soutien zo luka lango te zala ya 100 euros. Ba soutien ba soldara ba soutien. Ba ensemble o ya mbetu. Oko la tata ya 1 euro. Oko la tata ya 2 euros. Mwa talon rouge. Na yem sa abino nga na solo la abino. Mwa si ya ba option mwa si. Ba lek nga. Botu nak. Manuela kito kwa. Beta beta fara fara na bambanda. Be mtu alali sa ya zate. Papa ta pumbwa zo ye ba razale za. Ve di ke mwa si. Tant mon bala au kende, a qui a pumwe. Tant mon sucre au tala ba option moi sinanga. Tant na liya ka moi sinanga. Tant moi sinanga boue. Na nenga chambre. Bien maquillé. Bien talon. O liya mo pena bo liya biloko na nenga basi ya ba. Ya vitrine. On y passe tout le monde en Belgique. On a vitrine à Ditoko. Mbetu pe lengi bien décoré ba drezo lumba sola. Mwa. Biloko moi sexy ya mbetu. O biso ba fi. O ngana bota bana. Na koma na complexe. Complexe za la rater na makamba bolingo po mbali tango yo lingo mo papa John na ebike moi sina nga bota 5 tango bota 5 okoza na defaut okoza na nini c'est normal mais yeba ko décorer nzoto mutakala ya pambe za sexité mutakala ya mwasi ezara sexité ba mama mutakala ba décorango o décorer nzoto o lati moi bien moi baji ata bo lia na binote mais mutu foti kara mutu na systématique mo roboy mbeto akitoko chama kitoko partout mutu obeta misu. Atala na mabele bwe propre. Atala bwe propre. Meza na basi mususu chambre. Olali na mobali. Tala babilamba baki funda. Lokwa ki ndoki. Lokwa batu babandiki ndoki sika. Kupla bandoki. Ta, omona kuna na kwen. Kifunda. Koto yo. Kifunda. Likola porte. Bilamba. Babiloko wanande sikoyo. Eza babiloko mwe sopara. Biso na bolingo. So di mobali akie yi. Mibali na biso. Mibali ba alo kwa bana mikie. Tanto lo bake mibali. To koma lo kwa soko zana 5 bana. O bakisi mobalo komi na 6 mwana. Soko zana mwana mwako bakisi mobalo komi na 2 bana. Mwasi azalaka ndumba ya mobali na ye. Ki ndumba siko obino ngasiko na azalaka bula ya John. Vre mongando ya John. Mwasi azalaka bula mobali na ye. Ba mama. Kibula ngoto sala ngote yo basi ya mabalo. Zana mobali nona ndaku. Yo zoke ngo sala kibula. Na mobali msusu o marie msusu te. Kibula foto sala ngona mibali na biso. Bimi seli pena mobali ko. Kibula o banoko kola na wale po kwa na piberte. Kibula ki mongando. Pwe loko msusu te. Na katia chambre. Propreté. Propreté to mi mangoti na katia ba chambre. Tanto olo baba basi mso olo ba non eza na basi ya salite belé mobali neka so akoi na mwasi mo kwa soin mwasi ayebi ko lamba mobala ozonga take aller sans retour parce que mobala so akomo kanisa eh chambre mwasi na nga ona ye asika chambre kitoko ndako kitoko toilette kitoko propreté o senti que ndako ngo pe bana bazame bana balala kana horaire ndako eza na discipline. Yango ndeza babiloko ke biso basi e kangaka mobali. Fidélité.
fidélité aux gens à mobile aux gens fidèles quand aux gens à mobile n'a évité mobile n'a pas pour tout et l'autre le moins n'a pas fidèles propriété c'est très important ma maman na chambre tous à la propre si na ba chambre si na ba moi si na ba placard na biso tous à la propriété pour yangonde makambu yangonde kangara ba papa ba maman kito kwezaka maquillage te maquillage a libanda te mena kati anda kozo fouté non propre ndé makambu yango ezo sala biso ba c'est ça la kelenga moi si muta kota bi eh moi c'est qui ngana ka propre pour ndako ezala mama mama muta simba ndako mama muta simba kajé ba si to e ba ko kata ka mapeka ba ba se belé mi bali msu ba ka mi bali ankielé ba mama omona mama motala bazambe tondi na mapeka bazambe tondi surtout masasa meton na ebisi otala zamba na ebite tala zamba na awa zamba na se non ba mama foko zwa kapeta bokati bobongisi biso ba mama to milinga propreté nde makambo moi si nde propre ya libanda te me yakati to so la biso ba mama to milinga to zala propre po salité ezande kindoki so moni mutu salité lekeza ebandela kindoki mutamisala mabe propreté komisunga donc komitcha propre komilingo longoli longoli tango oyo lala ta pembela muninga po bazamba tango mutu azamu nene omikata kate po ba poali pe landara biso na nzela twala pe kuna soko longoli yango to razete solo yango so mona ke to ozala na ba problème na ba couple mobali mso akoloba na ote solo eleki po solo asima ya nzoto ya mwasi solo wana esila kate ato sukoli sikoyo apres 30 minutes okoyoka mwa solo etouffement yango wana soko za munene eza na ba mayi batekaka eza na ba mayi batekaka o azake ana probleme ya solo solo esila kate eza na ba mayi na magasin bateka apa na biso mayi normal eza na gu ya menthol eza na ba gu nyonso oya yebite moi si oyebite ozara na problème ya solo odeur et si la raté batu mso ata sukoli mapeka mais solo mapeka si la raté benga manuela kitoko na privé akomela yo eloko kende boye place boye okozwango na combo boye po ato na poto eloko na eloko ezara na combo na ngolem suna néerlandais ba komi boye na français ba étiquette ezana na français pe ba koma pe na français ba koy ko lakisa yo ko sukola to sukola ba propriété en zote ma PKC kokata mai wana siko bato bozalaka tala nzote minene mai wana soko sisi ko sukola o sisi makamno nyoso o finika kana sima nzote no lekisi o koy ko sala journée mobimba sans que mobala yo kata so l'étouffement na nzela na biso a toilette ezala na liboso bato a mapeka pe bazata tche de doran balumbaka solo soro benginga eza suna eloko wana mususu batiaka pona mapeka na zana ngo propreté tokanga ba papa propreté ba mama to milinga propreté nde makambu yango ne to lenga yango ne to zolela Eh pardon, propreté te yango te. Mais sans propreté ma propreté za ndewa nzambe. Muta ni propreté te muta paradis ya propre. Propreté za bien ya sin moya mwana nzambe fo za propre. Kotona na d'accord na yo. Ya na dio fo mutu fo za propre. Ah oui. Surtout kati propre to ba libanda te. To ba propre o ya kati. Ya mwana ni très important. Très important na ba vie na biso parce que so la ngana ba leki. Tant na oyao solo la toya ko solo ba leki to bakisaka implice na ba leki na ba jeune fille na ba master propriété a kati po ba na biso ya bia ba na biso o ba koli awa ba ngo ba ebika propriété e bengi ke a tie moi mèche na ye moi parfait na ye likolo likolo te moi si fo sala ra hein? Fo pesa ka moi propre moko bo propre na ndaku toilette douche mbeto e tandeli koye ba ko tanda mbeto moi si fo e ba ko lamba moi si fois bako zwa soin ndaku na yo yango ande sala ki bo mama e ana mutu mswa ko leka azo lobela net na ba kamera biso bato to leka na internet to leka na television bo tuna manela ki toko koma manela nango monanga na ya salité te non mutu normal moi so se respecta moi so milingaka tango moni dia ke deja soki ozo ya baba paya jamais ko bi manali puta e pa ya baba paya jamais na ko iko ya salité na écran tant que non sola na bino mena on pe sa bino conseil ya propreté mais ngamo na ya sur écran na za salité non
Mutumswa ko jige yo, mutumswa ko pupula yo, mutumswa ko loba non mais tso kotalie ko yela na yo na télévision. Faut ko yaka propre, mut faut za la ka propre, mut faut pe sa ka petit. Eza la libane za la kati. Yangonde makambo, yangonde makambo. Mba mama, baleki nanga, yana bino, wana mwana moko, okoma lokwa patapouf, non, mwana moko fo ngala, mwana moko yaka loko lako, wane loko te, fo kongala, koutko le kabiso ba mama bana 5, Manuela Enzulukable, mama bana 5, toujours komisala. Moi c'est à le quoi flair. Moi si faut mi bois qui la flair. Moi si on faut somba ma fouta bien. Moi si on faut zwa katana ope souki na yo. Moi pomade a bien. Nzoto na yo. Manzaka na yo ozo mi traité. Il faut qu'on traite ka nzoto. Il faut qu'on zwa katana ana ye munene na dozen en kolia. Moi si faut zala na horaire a kolia. Moi na mko ko banda te kana moi na moko panzani patapouf li bato koma kilo o koma kabwe ko tinda katinda ka mobali. Chérie, zwela nga nini? Chérie, okoma kiloté. Balek nanga ba masa nanga yo zana mwana moko telema. Wana bana mi balé telema. Dada Westa, aweza bongo manela kitoko ya yaka na ba conseil. Wana mutu mususu, okoza lolobi ke non. Manuela, ba conseil oko pesa fo bala. Ba conseil fo pesa ezana mutu mususu ko yesa bana ko te évangile na âge à 12 ans. Moi, je suis mes costauds, mes petits, mes costauds. Conseil est gratuit. Je suis un conseil. Si tu as conseil, tu as dit que tu as conseil. Si tu as dit que tu as dit que tu as conseil, tu as dit que tu as dit que tu as conseil. Tu as dit que tu as conseil. Tu as dit que tu as sagesse. Tu as conseil. Tu as dit que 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 tu as dit conseil est obligatoire. Te. Conseil est que tu as dit que tu as dit Bwaka ya mabe. Mutsabi non, Manuela, a ope sa conseil, makambu ya bolingo ezala ka compliqué. Ndenga na pesa bino bana na pesa bino conseil. Moi si aboya ka mobalité po mobala déconner. Na pano ope sa bino bana na nga pe baleki na nga eza bongo. Moi si aboya ka mobalité po mobali a déconner. Mobali ya ndumba azalakate, mais biso basi ya ndumba tozali, biso basi ya mingando tozali, mobali akula azalakate, mais tolinga to komisa, mobali wana ndumba, mobali ato finye ndumba, lobi sora kia kubala, mais moi si ya ndumba, po abala, e komike, sale langa bika mwa ya we, sale langa bika mwa ye, sala bika mwa, mobali ndumba azalakate, mais basi ya ndumba toza. Moi si azalara toujours na fanatique ya mobali na ye. Manuela kitoko na bino mami na bino. Moi se fo linga mobali no koleka mibali nyonso. Moi si fo mona mobali na yo spécial koleka mibali nyonso. Ezana mibali mususu bazana ba life hour na pesa net exemple. O mona mobali wana bogar. Bogar bogos na kati ti libanda nyonso evanda ba mbongo bakar. Mais au moins, mobali wana oyoka ka oyoki sanga mobali moko boye boye na banza boyoka mobali wana oka moi sina ndaku babeta ka libanda babimara na libanda moi sina ndaku adeko na ka libanda bino bokanisi ke basi oyo badeko na mabala na bango mibali na bango bayeba ko sala sexte mibali wana bazaka ba vile non eza na basi mususu bazana kindumba kati na bango basi wana badeko na parce que les mususu ezaki te po mobala ebo ni atate, mezaki le msu mobala za mouta ba fer, kooperater, mobala za tro ba voyage, yango moni basi msu mkuse leka ba ko kanga makolo na bango, te ba zela mibali na bango, ba kena ko sala mobulu. Ko dekone linko lo bateke moutfwa za la fo chéri, to fo jo, po moutu mobala kende ko dekone, to mwasa kende ko dekone, basi ebele ba dekona po bazana na kindumba kati na bango. Mibali ebele wana, autant la mobile au tourne vite, moi si azaki kinde mabe, aduna kinde mouto mabe. Mobile ata moi si, mobile ako yiko dekone, mobile ako yiko sala mabe, oui, asali mabe, mais mobile otika la mobile. Mobile nanda kune ba oyambaye, mais yo moi si andumba, mobile soka yoki ka de si ba lala olibanda, oko zonga te ale sans retour. Pona nini Bible permeta biso,
Naka infidélité à mariage. Pour na batu oyo to solo laka. Bible permettant na mariage. Et permettant divorce. Naka ou ke moi si soki a dekone, mobala zana droit ko boya. Pour na nini nzamba pesa biso basi. Occasion wana te pouvoir wana te ke o mobala dekone moi si boya ye. Mais Bible pesi mibali permission. Na quand est fidélité à moi si mobala koy ko boya moi si na ye mais ba tiate que moi si mobala dekone na libala boya ye donc balé kinanga na vie bino bozwa ko occasion ko landanga bo vandi na mabala na ko ebisa bino kake bo boya mibali na bino te po ba dekone mobali oya kokana nyonso azate eza na ebelele msuba landaka biso bozala ka batoyo bo kangi matoyo kangi misu po muto mokila za wana ka pona opesa conseil. Tant que l'on a que mon abba, tout le monde en coma. Tout le monde en bengo. Manuela, boya ye. Manuela, sala boye. Libala ba tout relation à batu batinda ka moutou te, boya moutou. Moutou a boya ka moutou tant que conscience na ye to mouté mané linike na boyi moutou ana. Libala ba pesa ka conseil. Lelo ko yuko boya papa John, mobalo na vandi na ye 3 ans. Na tongi nenda ku 3 ans. To vandi 3 ans. Po na bino batu siko yo. Moye etula elinko lobake mwasi oyo azana mobala koyi kozwa yete sikoyo nga Manuela nazalaka etula ya John parce que si nazwa mobali nakanga bwe nanga na sala mobali nanga mak depose nanga ndenge nga na lingela kana kanga yanga mobali nanga yeyo oya leki mibali nyonso pona nga yeyo mwasi na vi fozala mobali no fozalaka aleki mibali nyonso soko moni mwasi amona rakito kwa mpoza na basi msuba na mibali amona rakito kwa mbali nete basi msuba uzana mabala boye bo pesa konse me na kati ya libala bandumba kibula uzana bagi na loboko me balala kayo libanda bazo lala umwa basi ya mabala mwaza mwasi ya libale me uzo beti sa libanda mwasi ya zala fanatika mbali ne ngana tuleli a mbali na ye ye mwote ye mwote. Mobalo to bota na tabana 5 6 7 8 yanga. Moi si faut za fidèle, moi si faut tula mobali nanga ye, ye pa tuli pa nanga. Nga na tuli pa na ye ya tuli e pa nanga. Moi si faut linga mobali na yo. Moi so ko yiko cede mobali na ote po mobala dekone. Mobali akokina nyonso azate. Na kati ya ba couple ebele, eza na mibale ebele na kati ya mabala batwe ebele bovanja bozolanda. Mibali na bino ba bota na ba ndeko na bino. Mibale bele ba bota na ba kamaradi na bino. Mibale bele ba bota na ba bana ba kamaradi na bino. Mibali na bino e bele ba vandi wana ba gigolo. Ba mi vandi sa na banda. Bino basi mtuboke na osaye la mibali. Bino basi mtuboke na ako ibe la mibali. Yanga mobali na zwa. Asalaka. Ana ndaku na ye. Asana mukanda na ye. Love sa entere. Yanga na ye tiliwa. Yanga mobali na nga ye. Na tuleli yi awa. Na 5 nanga na 5 na 2 ayeto boko le to comme na bana 7 mobali nanga mais batu mususu azako loba libala o vanda ka mobala pesa kwa te lokote ni cadeau ni elamba makofi na makofi benjir na benjir na préférer na vanda tala mobala o déconner que mobalo afingaka o vandi na ndaku na mobali basi musu avanda mobali afingaka ye mobala beta ka ye odinda mawana oyeza ka très important na liara mbongo mobali nanga. Au respecter nga aucun jour na mona papa John a lobie le robot ya mabe pona Manuela non bosa la likambu na sonité ba leki na nga bo batela mibali na bino pona poto bitula baza bango moko ebele ebele ba vanda ka bovandi na kati ba konti bo ba commenter ba na mobala malonga te mibali na bango misu ba bala na ba afrique ba na basi na ba kishasa baza na bambanda na kin mais akoya ko se défouler na life flame sur Manuela Manuela boya Manuela salaboy mena ndaku nazo souffrir avant na mobali ye moka ke na ko bwa ka poubelle na ye moka ke na ko tika bana na ye moka sala ka nyonso mais soka leki na Facebook mon mari mon bébé bande ko nanga ba leki nanga igeti la kinoise hein ya anji la daronne bolanda ka ba via trafic te na kati ya Facebook trafic eza makasi basi ebele ba lingi to koma lokola bango. Oya nga mobali kutu Yesu ka dekona za mobali nga na nga mwasi. Soki basi oba yaka pembe na mobali nga bango mtu basambwaka. Po nga na zala nga mera pale. Nga mna zara na jona nga. Soko yo sambo kiei nga na tikalika na poste na nga. Mama sese. Me ebele boko ya mibali na bino.
bazo bota bota na bandeko na bino mibali na bino ba bota na bana na bino mibali na bino ba botisaka donc ba lala ka kutu ta musu na banda kute metang boko yali kambwa batu boye mungwa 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 yango eloko evandisaka bolingo soki batu mibale ba simbani po mutu ali banda ya kokabulango eza passe bolingo fo bolinga na nde ya solo batu musu ba banda libala souffrance asali kindumba asali kindumba asali kindumba mutu akozwa ya zate atelengana na mobali moko boye po ya misu mibali na bango basi ba mona te oya nga Manuela soko tali bien bambanda balinga ko bwaka John bango ba yokota libala na ndaku na nga na bopete nga pende na vanza mami na bino fo boko malokola nga o ba se daka poste na facilité te poste eza ya yo oko dinda ma mobali na nga na tuta la tolo mobali na nga. Mais mon bal n'a pas de déconner. Jamais pour ça la life, mon kile mon aéke. Azo ça la life na esika moko boe pour moi sina mona. Fois ça la yako batama. Mais nana mon bal n'a to ça la kamakambozo monana. Siko mon bal. Pour na photo, to pour na porno, to pour na ilikambu boe. Obengani mon bal n'a ba mama. Eza na basse belle baza abalanda Manuela. Bokoma ko regrette na ba vie na bino. Soki na yebaka mena bengana ka tata mu papa bana te soki na yebaka na bomaka libala te komela binoka soki na yebaka nga kututa mu nazalaka na André nga tang nazalaka na Jean nga tang nazalaka na Robert botika la bavie tikala ka tang to zalaka yango batebele nan bokufite bokomika tang nazalaka nga nazalaka na libala bien mobali nga bando sombela nga po yoka ka mobali na mbanda obengana mobali boma libala basio bolingi ke boko sabana na ngate po o nga bana na nga balanda nga nga mama na bango soda makasi basi ba opesa bino conseil bobo mama bala po mobala dekone boko tanga ka mibali na misapi lelo zwi Jean mutu akoka na nyoso azate mobala fidèle azate lobo zwa mindele na monda mindele me na monde na biso ba congolais fidèle akufa fidélité pena akufa fidèle akufa. Lelo ko kozwa oboyi papa John pon infidélité lobi o ke kozwa André mais André wana tan mususu azana e infidélité azana aza fidèle mais maboko makasi a soka bandi ko finga mama na omwasi o leli soka bandi ko finga yo na omoko mwasi o leli o komi ko regrette ah nga John nanga ah John eh tan ko mo regrette John John isa koma na maboko a mutu mususu. To John ozo regrete Manuela, Manuela koma maboko a mutu mususu. To salaka makambu na sonite. Ebele bazana ba soufraka. Ata kale so pamba mobala sombe la kete. Oh, ata tendresse so babengi tandula. Hein, chéri? Ah oui. Tendresse ata ko seka. Mwa ba je, mwa nenge zaka, mwa sina mobali, mwa ba je. Ebele na ba couple ebele ba yebi angote. Ko seka pambo na ba couple ba tebele bo yebi angote. Ovanda na mobali libala militaire nga so pesi nga mobala bandika ba français tu sais Manuela ba français bele papa na kimi libala fona seka mutna mutaka na baguna e mutna mutaka na baguna e nga mona lela ko seka na lela ambiance na lela show mutna mutana guya mobali na ye mutna mutana ndenge na ye ba délire na ye oyoko zo mobali mususu bolinge mobali ana ya solaka bote po mobali mususu mobali ba lula ba snap. Mobali mon baba mibali musu ba lela snap mobali musu ale also la beauté nga bogara mbali ba chaka ba poudre mbali ba miponga malo te nga ba jar na nga na linga mobali na nga nde na lela nde nga za bobo ya ka mibali na binote po na ba étranger bobo ya ka mibali na binote po ke yaya na yo lobby to mama na yo lobby to yan kingani ya lobby mutu musu apeso conseil po ye vi na ye beba po ye atelengana. Yango wana balingi ke bantela ntela ba komé belé té. O changera kaka yo changera kaka tu kokutana eh bandeko nanga. Oyebi ke soko mesana de ana mobali no moko eh. Kolongola kaleso bana nanga kolongola mobala sika kaleson. Aya matayo c'est pas facile eh. Ko bandela ka vie à zéro. 3 ans avant dina mobali to bwa konka na mayuo. Hmm? O bandi sous na mutu asika eh. O bana suko longolaka, a longolako suka leson, a bana suko yebaka yo. O tala yaya so mesani na mutu no bovanda. Yanjila daron, ma yaya chéri mwana poto atongo. Dada Westa, yanga moko, suko yo mwasi. Vina oka ebanara o chanja akani bana. Suko lobi soko zisu mobala dekone.
oboye lisusu boyo po basi oboke bana basi bakomaka nga vrai chéri po manela kitoko avanda mama na bino vrai chéri si si manela kitoko azalara vrai chéri ah vrai chéri kindumba ko bino bosala kanga pe na ko sala ngo kindumba penake awa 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 sikoto mona baninge bele bosala ka kindumba kindumba ngo bosala e futate kindumba ngo bosala lo o mobali o mobali ba mibali different e futate kindumba e futate kindumba reste pas moi c'est mobali moko reste pas moi ces adresses moko adresse fixe mutanga mona manela benga madame sambi madame kingani yango ne sala kitoko moi si kitoko moi c'est kindumba te kozala boule ene ki danger te kozala ndumba ezande te ke o yango ne vraie chérité biso ba o ba manela kitoko nzamba pesa biso don okanga mobali na zwara ya ngamoko na pakaka jo ya ngamoko na yebinde ba sala des ordres te na mabala bato omona baninga musu ba zaba ali ngaba komilo libala so bozala kita musu ko na mibala malonga na kitoko na nga mibali na bino ba boya te me mutana mobala kitoko azate mutana mbala malonga azate nga siko tellement nga na ki manuela na ngande na rezona mobalo de esi na linga yeyo mobalo nga na pona yeyo na za na tante ke soki ya sali boye nga pe na ke na zui jo moko boye na ke nzoto ka ya yo moko mto baby sati love za concurrence te love ya concurrence te kitoko moi c'est silaka moi c'est alo kwa flair to mona baya na biso ebele nga vrai chéri moni moi si nyonso o moni moi si azara na orgueil yango na bandeko na nga bana na nga fobo priaka o moni loko ba bengi orgueil il faut to senga ke za la musika na biso orgueil pona kati ya orgueil so moi sa za na orgueil e sala ke so mo bala sali likambo o tcha kitoko no anje e nga la vrai chéri nga mo bala sakana kana nga te botu na basero bazalaka ke nga mobala sakana na ngate sia yo sala nga boye obandi ko katana okomi ata na sami bali o se retrouver ke na sami bali wana muto abali wa zate orgueil kwa mabe nga siko manuel na senga na zana za orgueil te na zana ba orgueil ebele te pona comprendre loko la pona nzela orgueil etali so kitoko na yo tant orgueil etali so kitoko no beauté no yango esali sa biso basi ba bêtise oye bino za kitoko mena kitoko na ngeza te pona sala defi na nzoto na nga moko po papa bana dekone nga pe na che kitoko na nga nje na bandi ko teka manoko ali kae kwa kingasani ya kingasani soki ya ya kisangani eh hey, punda na opuve mobali punda te love za la karando te love za la raki yankete yuma za la rate na bolingo moi si sora linga sala bêtise au sala ngona moma nyonso ala lis mobali kao metan o lingi moi mobali na yo o ko se respecter soki ya sali mabeli ko batenga pe na cheli baya soki kutu basa bilongi mabeba ozwa mibale bongo nga o nzamba sali nga grâce vrai chéri fi a public fi a yeba ni mokili mobimba fi a ko kele la jo